Lusenga mabonde ni nyingi. Na sega ata, zamea saka ni kamuru. Na hoi yansu zaiko sega, niya zaiko yoku. Bali ni sabisu, basa ni sabisu, balo ulabisu na wapasu yotu za nanguru. Niyami bali. Maka mungisa tune, atikela kabisu. Nige papa pasera, teye bisu. Bolingo, nipego, nalime! Nisala. Nakata bolingo, nipego, nisala, lea mwe kotea kimia na mkini mwimba. Bongo le bongo te. Soki proposali, makamungisa tuwala, basi na bitu, ekosina te. Tomoni kemfasi zali. Zambia za hito tala bisu. Eske, tuzoko tambo la malami. Eske, tuzona kata kuino. Eske, tuzona kata mipeku. Eske, tuzona kata misala. Zambia, kini bisu to sala. Yango tulubi, kuyena nga, ikana ya otala, misala ya Kinshasa. Soki, tenza ya volala, kona musa ya Tosa la makasi. Naro maka mingi, lekuwa kongo, mifoto yo kana. Sika ni mwomba SPI, oyo kani za la makasi. Sertu iso awa na RPC. Soki kwa ye bakake, doye bayango. Mokili mokimba, tazali kotari la biso awa na RPC. Ika moni kamo na wengi kotana. Ika moya kata moni mosan. Bongo ni bongo te. Bongo! Toye bia mwote, toye bia mwote. Toye bia, eh? Bia! Ah. Oza ake lo sambe lak. Bia lo sambe lak ate. Melo zana kata ni kamo ya mwo. Kata moni mwoni mwosan. Kuse akite la bisho kanyaka la. Yende anoniko sala, mokile kwenye fala yo. Tona mabobani te, zame anonika tunabiso toko koka. Baja pe maja te. Baja na mamwe, eh? Mbea. Toko koka. Toko koka. Yende anateke haa, kapali mwoka zanyiku na te, eh? Napole kapilo na mandago, eh? Tui kamwane njiga mo, moko moko shumoya. Era wana tina era kiawa tina ya misala orale yuselemi wofusana na lumi bie de trois Congo tuzana makambu 37,000 famille kana maka awa na RDC na Congo Brazza kuruwa Angola na Congo na disu na mwana mapati ikawa mtame koki Zambia lomi, ya sangi sujisu. Nakacha mwuri lomi peku mpe misala. Kona le yu seledi. Uwe mlangante mwuri za ikotala. Nakama lefua kongu. Baba te, Zambia mokosa kate. Kuna leza kula kisa. Nakamu nyosu za ikatu na bisho. Memo jute, kasi ekosalama. Isso do lado de cima. Passa na ponta do disco, e daí a palma aqui. Olha, o que está muito melhor. Vazê, noie! Noie! Socorro, vai ver com o nome da te. Vamos, noie! Noie! Socorro, vai ver com o nome da te. Com o nosso cico. Vazê, noie!
yalitwa kuhutu yukana makamwikumi pembeni. Kuhu ni la ee. Bana bane kembo, kumbu wangu la kisi, kumbu kicha sa kembo, kumbu baza jile, lutigula matu, lato mawa, Afrika, Europa, Azi, Amerika, Oceani, mundo si monte la nene, Baza, Afrika, Europa, Azi, Amerika, Oceani, mundo si monte la nene. Africa, Europa, Asi, America, Oceani, mundo simo te la mene. Africa, Europa, Asi, America, Oceani, mundo simo te la mene. Bana bane kese, bana bane kembo, kumbu hango la kese, kumbu kincha sa kembo, kumbu kwaza zile, nusikula matu, nato mawa. Afrika, Europa, Asi, Amerika, Oceani, mono simo te la mene. Nakosala na bandoki te, nakosala na bato ya ekobo te, nakosala na bato ya soloka to maji te, botika kindoki, botika maji, botika ekobo.
Kombo, Boya et Penangai, Potosala et Longo. Wana et Zali message, ya papa Simon Kimbangu. Papa, la Bagina n'a qu'il. Sur le moment, du son message, vous avez sur le père, il va vous écouter même. Parole, Nayango, 2007, sur la Guinée. Démarrage, hein? 2008, il y a un royaume, dans aussi le cours. Sur le Guinée, sur le Bocor, sur l'Orna, ma camisa l'antenne. Dans la Guinée, la Tissou, sur la Maté, sur la Tida, au courant. Sur le Comora, Komo yami bale mbote munzira. Komo yami sato siasia. Komo yami nei papa bavon. Komo yami tano bakabadia. Et puis na ebele ya groupe ya pied gauche. Yangwana bazwaki mikano wana ete il faut. Même des forces baya, bazwa bandeko, bakenda nankamba pour être des forces baya intégrées.
Kasi toyebi makambo ndenge papa ezalobaki makambo ya botosi. Abraham atosaki nzambe mpona kokabela kopesa mwana na ye lokola mbeka. Lokola boyoki botuisa bango te. Lika bango ezotambola mingi me nalingi naloba boye. Papa mwambanza kuna na kamba tozalaka misato. Papa Solo, Gali, na Papa Mbenda. Tuzaki pepe na Papa. Tuzaki kosa misala. Mutu na likamunaye, Papa zaki kopesa. Oye, yangai. Papa lupakate, ya lupakate. Papa te eza yangai. Vere luna volga muke. Naroba. Papa te. Baza kumulisa mutu mususu te eza yangai. Eza mutu mususu te. Marge baza baje kuna nesme. Sumi tutani mie. Ona nini papa asaki. Eza laki boye. Ta unyos, papa huli batiso na mozole. Toza lana papa kayo. Eza la papa nzinga. Eza la yemoko papa solo. Beso ni ale na papa solo ni tokoko misa esika ya satana ye. Otambu ya papa mambazo eza ki pasi. Natina mala. Toto simba ye. Eza la kea, eza la kina mafoka ya papa zinga to papa kayo. Mimba uro kuchika na force. Nisu mibali, na papa solo poto mima yi, nisika papa kimbangu wa zani. Nino moko mwyebi. Suki toko mewana, akolo wana nana kumbona, na kumbo ni. Nobana neki na yuwa zonga tima. Toko kipapa solo. Iye azongi sima, na uye kutaye, gana tikali wana. Uye azaki kuhuluba na ngai, kustari kwa na ngai, nga mungu ni na yebi ya mo. Eleno suki, zaka lubi na uzara lisusu pe, nga mungu na kuhuyeba na nani na kutikala mkumba wana. Ilelo za kukunisa ngayi. Na kile na waka muna ngayi? Eza mitumba. Zaza kukunisa mtu mosusu te. Eza za kukunisa ngayi. Papa ne, na kisa ki maka mune ose, paya nani? Akasi. Nero pe la lobi ya mbo. Papa mba kakasi la lobi. Papa te,
Bilaka oyo balakela kingai kona na likolo awa bae na mokili babosani bamipesi na makambo ya mabe ya satana angai kibango na kubikisa banani ye bosokola mele mokana mwanzambe oyo balandaki matei babikaki kato balandaki matei te babunga na kubikisa banani na kubia tatamu api mwini mutanto. Amen. Tulubi, tulubola, tulona. Tuboya baba tumingi baboya. Kuna na Kongo Braza mwini mwini. Kuna na Kongo Angola mwini mwini. Awa kwe na RDC mwini mwini ta. Kamba. Kinshasa, Katanga, una de las aquí pronto, con mi bonita. Uba su alcuncanini, porque no como una fe, es que hay hasta aquí pronto. ¿Cómo que volvete? Con mi bonita, con bócola, solona. Mis caños, va con voy a salir de la. Ahora llena la osúa, y la matar. Yo batamu oro na pembingi loso. Wabate, ndelane ya mwana tokome la kana kamba. Yo kende uzali yo mkonde ya kamba. Nke waizana yo pembeni. Yo kishasa. Mtendele ya mwana. Sitoke sana. Plato, nusoko zena. Unape, nisala tokotea mingi. Presque tous les amabilités, la presse de la chambre de la colonne. Je n'ai pas de solidité. Proposons que la maman de Sala est à la vie. Pour que l'on va la garde. Et à voilà.